futa nzoi azalaka na somo ya liwa banzoi te ntango nyonso ekolinga ye kozwa yango kolia yango asengaka na moto te abongisa se lolenge ya kobomela mpe kokatela bongo kolia yango asengaka na moto te abongisa se lolenge ya kobomela mpe kokatela bongo ya bakolo nango kiadi bande ko balandi ya tango ya bosolo emission na bino bolinga ka tango nyonso oyeleka ka maposo nyonso nde na bongo biso to bandi bongo emission na biso boza bongo ebele ya kolanda biso na ngonga oyo mbote na mabota na bino mbote na bisika nyonso bozola na biso na ngonga oyo bongo bozola na bino ndeko ne malangi mbela na sa bongo liboso etando yeke na bino pe bongo bande ko balandi boza ebele na bandako kasi do bongo bobenga tata mama bana bilenge boya ebele po tango na ngo esi ekoki tango ya bosolo batata ba mama bilenge pe bandeko nyonso bosolo eza bongo lokola mopepe oyo babanga koloba yango bosolo eza lokola mai oyo eza bongo batiaka ngo mondelo te po babanga koloba yango bosolo eza lokola moi eyaka bongo kotumba nyonso eza bongo ya lokuta telantina bilenge batelemi pona koloba bosolo ya emission oyo toza bongo ebele te ya koloba na ngonga oyo pamba te toza bongo na bandeko na biso mibale oyo bakote biso na emission oyo tokosola na bango na mokolo mwa lelo oyo toza bongo ndeko kubumunu muzola oyo aza bongo invité na biso mokolo mwa lelo pe ndeko dilumona oyo baza tokosala bango manaka na mokolo mwa lelo ndeko kubumunu muzola pe bongo ndeko dilumona mbote pe boni bino santé en tout cas mbote santé za malamu na kati etumba ndeko kubumunu boza bongo invité na biso mokolo mwa lelo talaka tension ya mokolo mwa lelo eza bongo makasi boni bino santé en tout cas na kati etumba donc santé za kimia nde bongo bandeko balandi ya mingi tosololaki la fois passée na ndeko kubumunu muzola oyo etalisaki biso makambo bongo ya spécial prophétie ya mfumu kimbangu kasi bamingi basosolaki yango te pamba te bolobelaki mingi makambo ya 4e président mibale sosolaki pena malamu te nde lelo tobengisi bino kasi ndeko dilimona pe baza awa pe baza pe na mituna ebele po balobaki ete esengeli bazala bamiyokela pe batuna mituna na bango kolanda bongo maye oyo bino bolobaki ndeko kubunu tokendi pa mosika te po makambo ya makasi tokolobela lelo oyo eza bongo coronavirus kasi okenda na prophétie ya mfumu kimbangu 4e président mfumu kimbangu alobaki mpenza nini matondo mingi ya solo bandeko balandi na bipai biso kozolanda biso esalaka biso pasi na esengo nyonso mibale esangani ntango toyokaka motuna ya boye ya solo prophétie ya mfumu kimbangu na 4e président ti lelo etiaka kaka point d'interrogation na mitema ya bato ya solo eza notion oyo biso toabordaka avec facilité nde na bilaka wana mfumu kimbangu alobaka mokonzi ya minei akozala elenge na ntango na ye akozwa mbongo ebele akosala donc akotika mboka na liberté mpona kende na bagrande ligne nde bongo tomonaki parmi baprésident oyo balekaki nde toyaki kotala mpe totangi bilembo toyaki komona ngo na président oyo awuti bongo koleka nde ye nde azalaki 4e président ya bilaka ya mfumu kimbangu na bilembo oyo tomonaki kati na ye yango esalaki ete tokoka kobenga ye 4e président ya bilaka ya mfumu kimbangu 4e président ya bilaka ya mfumu kimbangu ndeko dilimona bokoti makambo matondo mingi biso toti kolanda na bokebi kasi tosimbi esika moko boti koloba mboka ekozala na liberté toyebi te liberté yango tozomona yango te okososa bandeko balanda mpo bayeba liberté nini yango oyo balobelaki na kati bongo ya prophétie yango donc du moins na bagrande ligne soki tolobi tozonga mo moke nsima na prophétie yango tokotala bien na temps na ye mboka ekomaki na souveraineté donc alobaki moko boye bande kozongela toza na posa ya baconseil mais bainjonction te donc aza parmi baoyo bainjonction wana sikoyo eutaka wapi bainjonction wana eutaka epai ya mindele mpo bango bayaka kokonza biso na mabele na biso nde yango ye azwaki courage atelemelaki bango mpe aboyaki bainjonction asalaki baélection to mpe baorganizaki baélection badefaki mbongo ata libanda te donc eza parmi ba preuve oyo ezolakisa souveraineté na liberté donc tosalaki makambo na ndenge tolingelaki mais to maintenir liberté yango te mpo tomoni lelo mindele presque bazalaka na mboka Congo
kasi babindele bakokende nini pendant que bakongolais nanu baseveille te donc yango toyaka awa po tolamusa conscience ya bao balandaka biso tant que bakongolais baza éveillé te liberté moye bapréserve yango eza te ndeti na eleko oyo ya mokonzi oyo toza na ye 5e président eza lokola toza na liberté na biso toza na indépendance na biso esengi sikoyo na biso peuple toyeba bon kobatela mpe toprotege yango kasi na inconscience nde ozomona tozomema na bisika nyonso tozokende ndeko kumuntu tozolanda bino na mokebi nyonso kasi totali bien liberté eza mpenza te mpo tozomona mindele bazokoba kaka mpe so totali lisusu malamu tozozwa mingi makambo ya libanda pamba te bozomona bakonzi na biso bazokende luka kaka moyen nini oyo bayindo bakobikela pa mindele sikoyo bokoloba na biso liberté yango na ndenge nini po tozokufa nzala na saki ya nguba elingo olakisa nini soki mpuku wana aza mayele te siko mpuku yango banani me mpuku yango eza bato mwindu yasoma mozolo bato mwindu bavandi na mabele oyo etonda bomengo tozokoeveye conscience na bango tozolamusa bango makanisi sikoyo bango moko bazomiyeba na bango te donc lingo loba neti mboka na biso afrique to kongo eza na bomengo ya ebele kasi tozokufa bongo nzala te tozonyokama me bomengo eza ebele sikoyo tokosala nini wana ngai moto ya liboso te na koloba yango po elobama deja tosala nini tolamusa makanisi tozongela fumuki mbambo yango nde solution yango wana nde solution ya kobimela na pasi nyonso toza nango na mabele ya afrique donc prophétie toloba ya 4e président oyo bilaka mfumu mpo mutu moko ka atikalaki na esika kolobela 4e président bango nyonso bando olobelanga ngo osu te mais kaka mfumu nkusu okutu batetaki kabilisi nesongi ya nzila kasi problème ezali yango bacontemporain eza bato oyo baye na eleko moko na ngai admettons lelo yo okokoma ministre mais kozalaka parmi bato entourage yango babanda kosous-estime yo donc neti nesongi ya nzila makambo azoloba par rapport ya lourdeur ya message na bato oyo baza nzinga na bamona kaka ndeti ekoki na ye te yango ozomona mpo bandimela ye eza mwa pasi mais soki ezalaki mundele mbele bandimeli ye mais mindele mpe ebele balobaka makambo ebele me bayokaka mpe me bandimelaka bango te tozoeveye conscience ya bato fo bacomprendre nini bazosala mboka na biso touti wapi tokomi wapi mpe tozokende wapi bandeko balandi ya émission ntango ya bosolo bino moko boyebi émission oyo ezalaka kaka boye makambo ya solo esengeli kaka elobama ndeko nkupu munu uzola boyebi yango malamu na émission na biso eza principe ya émission ya biso ezalaka tous les coups sont permis sauf des injures et les attaques aux individus nyonso tolobelaka yango ndeko nkupu munu toyala posa botalisa biso lelo coronavirus ekoti mais kasi mfumu nkusu azondima yango te ke coronavirus ekoti matondo mingi ndeko tobongisana na mwa moki omoni information oyo topesaka epai ya bato fo tozalaka sire na makambo oyo tozoloba mpe avant toloba fo toverifie fumukusu alobi te corona eza te osango na ye panzani kipese mobimba papa kusu azondima teke coronavirus ezali émission na bino komona ngo nini ntango ya bosolo batiaka yango barrière te fumukusu alobi corona ezali kasi na afrique na rdc na biso oyo corona mo ezalaka eza te wana eza bapropos ya fumukusu sikoyo tozomona batu bazokufa bazozwama na soi-disant soki épidémie soki mpe eza ndeko nkumunu bino boyebi yango teke awa na congo central mpe coronavirus ekoti na matadi tozoyokana tomoni te tata bolobaka makambo bozomona mais nyonso tozokomona na nzela na bainformation mais biso tokomona ndenge nini bazoinforme biso toza na baagence ya sécurité baagence ya renseignement fo balandela makambo wana seki ya solo santé ya bato ezodépendre mpe na leta mais mfumu nkusu alobaki yango ke coronavirus eza te mfumu nkusu alobaki coronavirus ezali mais na afrique te na rdcp te donc coronavirus eza mpona seke bobongoli maloba oyo tozomona nini te oyo tozomona toyaka pamba te soki tozoloba boye seke toza na baelema toza na bilili na biso donc soki bilili kuta ezali tomonaka ye ntika kotia bacommentaire mpo bapropos ya fumukusu eza clair coronavirus ezali mais na afrique te na congo mpe te oyo tozoyoka eza nini oyo biso tozomona na miso eza basymptôme oyo baprésente biso eza basymptôme ya malaria batifoïde biso basymptôme wana ezalaka deja na mboka na biso donc eza esika te eza nango malaria soki coronavirus ezobimisa bato babibon tokabula basava biso tomona ngona te mais bafièvre ba 39
Karas. bino te bokolobela mfumu nkusu lokola bolobi ke bilile ezali Toyokana nu mfumu nkusu. tokotala butokotoke bona epai ya ndeko na régie bobalansele biso elema wana elema 1 toyeba mfumu nkusu alobaki nini. Kasi na Congo pe na Afrika te pa bayindo te epa bayindo corona eza te epa bayindo ezali malaria typhoïde na tension. Ngai nesonya nzila oyo nakomelaki mindele oyo nazoloba profession mfumu kimbangu oyo nazoloba mpe lelo mpona corona nazoloba malamu na gouvernement congolais na batechnicien na domaine médical mpe nazoloba na chef de l'état oyo ezomona na polele corona un mois na Congo soi-disant 20 morts. Soi-disant 20 morts. Mais na mokolo moko kaka na France 800, na États-Unis 2000, na Italie 1800, 1970, na Allemagne, na Espagne ba 1000, ba 800, ba 900, mais na Congo un mois 20. Est-ce que maladie wana penza terroriser na Congo? Non, c'est clair que na Congo il n'y a ni épidémie ni pandémie. Ni pandémie. Et ingeta nazo limbola. Symptômes au bazo présenté biso awa ezali symptômes ya malaria, ya fièvre, ya malaria, na typhoïde, kisi nango chloroquine. Yango tozwaka. Alors bango pe kuna température mati 39-40 yango na biso tokendelaka na ba dispensaire balobake ozana malaria 2 plus 3 plus moko il faut ba perfuser awa yango wana chloroquine pona malaria bosoki balobi ke siko bango ba mindele balobi bakozwa chloroquine c'est que symptôme ya malaria epa na biso yango wana. Alors malaria ebomaka biso moins 200 par jour na Kinshasa 200 bien 250 ndenge nini ba technicien médecin na biso bakoki te kotala réalité wana en face mais ba préférer ba kende loba na mokonzi mboka te bango ba découvrir corona wa na nini na symptôme bandeko balandi ya tango ya bosolo yango oyo esengeli kaka toloba ya solo ndeko dilimona makambo komona makambo boye bino commentaire ni bokoloba ko nini pe bokoloba pa ya ndeko mutu ndeko ngai malai mopanzisa ngona sika wana vraiment tout monde kutu commentaire te wana biso te mais élément ya moko lobi to ebité ndeko nkubumunu akoki ko bakisa nini to akoki ko longola nini nesika wana na kolongola te na ko bakisa na kolongola te kasi bakisa oza libre bakisa totika mauvaise interprétation na ba propos ya fumukusu aza clair alobi bien corona ezali mais na Afrique ezate na Congo na biso ezate pourquoi ba symptômes o bazolakisa biso eza ba symptômes ya malaria ya ba typhoïde o biso déjà tobelaka yango banakala donc tomesana nango ekoma ngo lelamba elongoka te siko comment se fait-il boya koyebisa biso ke corona eye pendant que ba symptômes o biso tomona eza ya malaria tokwa nango soki kondima peut-être loba toloba ke epa na biso awa eza malaria epa ba mindele nde eza corona yango pe ngaya tuna wala siko nde tokondima po même kisi o ba opesa chloroquine en plus il doit éveiller la conscience ya bato na isika o chloroquine mikoleleka bapekisaka chloroquine bakombela chloroquine et bana ko sala soki mo pesa soki ba médecin na biso ba technicien na biso na domaine médical ba affirmaki donc les a copie collé ba ndima ikala ke chloroquine ba mela kasuti bazoku du courage ko tout te pona nini mais lelo dikamoko kamwa bazo recommander bato ba mela ba chloroquine pour essayer sa corona ok to ebi ke na tawa na chloroquine ya on demande ko take malaria siko ba pekisela ka monini est-ce que ba effet wana o ya mabe ya chloroquine esila point d'interrogation ozomo ya moto na eleko wana siko banani ba pekisaka yango banani ba pekisa yango kasi mindele bango to saila ka biso ba kisi ba OMS
siko OMS kasi mindele mais kasi bango nde bagéraka soki bango kuna bakangi biso mpe wana tokangi soki bango bazindi na mai biso ata tozindi te tokomoluka babwato omoni rêve place ezali eza wana donc yango wana na eleko oyo toye mpo na bato ya science toza na eleko ya misala tolobi botikano badiplôme na bino mopanzi onga licencié onga docteur onga doctorat onga kingani tsala mopanzi saela na mutu ofi tutali nano bakalkili ya boye symptôme eza ya malaria yo ozoyebisa ngai corona donc ndibango ndenge nini ndeko nkumuno ngoni OMS bango batalaka makambo ya santé muntu kitango buzulu bake OMS tubokisa OMS bino vuma labo nini malunga obon bino bozana ngopo oya ko boma batu bandoki ya liboso ya mokili oyo eza bango wana o basimbi eteni wana ya santé même tindela biso ba vaccin awa sida ya pana bango mais vaccin ya kapesunga biso vaccin ya kapesunga biso ba epidemie ya kutaki oyebi nde basalelaka vaccin yango naza médecin te wana nayebi te wana médecin te place tosukeli ntongo ekoma kisa bokoko oyo elekaka dose eyebani te mpo na nini tolingi kisa bokoko kala mingi te ona kini ebomaki 3 personnes mpo na corona soi-disant bino boza bapanzi sango ntango ozopanza sango fozalaka sur na information estce bomoni bato wana toyoki ke batumulaki bango kongo bazobela cito estce bomoni bango mpona nini bolingaka kominimize kisi ya bokoko mpo boyebi kaka exemple kongo bonono efo bopesa mais na esika wana mpe tozolo bobebisi elongi na esika wana tolukaki baimage wana mpe tomonaki yango te kwevane biso soki bilili ezali tolobaka pamba te omoni kisi lelo to madagascar lelo biso nyonso tokumisa madagascar kisi ya corona eguérir déjà 2 cas mpe président na bango ye moko apesi coup d'envoi ye moko ameli yango liboso ya public siko kisi oyo bango batrouve bandeko na ngai kokamwa biso déjà totrouva yango awa na basala yango ya nini na nini kisi wana basalaki yango na eza kisi ya mwana na ngai mopanzi sango biso soki bilili ezali tolobaka mingi te eza makasi nde na bilili basala yango awa na RDC déjà na este kasi lokola mutu wana azalaka mal vie kaka pa bato ya zone de santé mpo omonaki bakisi na bango ezoteka masu bien te bamenaki evi irakima yango ya malaria kisi wana esalamaki mpo etraite malaria donc kisi wana ezalaki soko omeli yango malaria esili eko malaria nyonso ndele amonaki mabe aintoxike batu mbuta mutu wana toyebi te akima yebi te ntango mosusu yebeka lelo mutu asali kisi yango na madagascar lokola bilili ezali nayebi te biso tolobaka mingi te komsa bandeko ntango bamona na bapreve bango moko baokomprendre ndeko nsima matalatala bilili soki ezali biso tolobaka mingi te bapreve à l'appui mpo biso tolingaka kondima bapreve ntango ya bosolo elema te ndeko balansele biso yango. Le docteur décide de consacrer la suite de ses études à la plante. Son diplôme de médecine et quelques feuilles d'artémisia sous le bras, il entame une maîtrise S-Sciences à Paris. Après 3 semaines d'analyse, nous étions vraiment très étonnés par le résultat que nous avons observé au laboratoire. Le professeur qui travaillait avec moi était très étonné. Elle a refait les examens elle-même. Je me rappelle encore l'un de mes professeurs qui me dit, voilà, et ça c'est une bombe. Et on ne peut pas que cette bombe puisse sauter dans notre laboratoire parce que juste les subventions des laboratoires proviennent de firmes pharmaceutiques. Et on a arrêté la recherche. On m'a même arraché mon cahier de laboratoire où il y avait des manipulations. Et tous les échantillons d'artémisia que j'avais amenés au laboratoire étaient confisqués. On a amené ça au bureau du directeur des laboratoires. Pratiquement exclu de l'université et privé de bourse, le docteur Mouniangui refuse d'abandonner. Il prend contact avec Lucille Cornet-Vernet, qui va l'aider à poursuivre ses recherches. Donc avec les ACT et la tisane, les deux avaient un bon résultat clinique. Mais quand vous faites la parasitologie, vous allez trouver que les malades qui étaient sous tisane, il y avait disparition de la charge parasitaire. Mais tandis que les malades qui étaient soumis sous traitement ACT, il y avait encore des parasites dans l'air sang, même si leur état clinique était déjà amélioré. Oui. Les résultats sont en effet spectaculaires. Alors que les médicaments ACT sont jugés efficaces à 80%, la tisane affiche un score de 97%. Et sans effet secondaire, contrairement aux médicaments. Le résultat était surprenant, positivement.
Et c'est là que les ennuis commencent avec la médecine conventionnelle. Quel genre d'ennui? Le premier ennui, c'est l'interdiction. À la fin de l'étude, nous devions organiser une conférence. Lorsque nous avons remis le résultat au médecin-chef des zones, tout de suite, il s'est interposé. Il a dit, j'interdis, cette conférence n'aura pas lieu et je préfère que Jérôme puisse se taire et pas communiquer ses résultats à la population. Ils ont vu que la tisane avait un meilleur résultat que les ACT et on nous a fait montrer que les différentes firmes pharmaceutiques risquent de couper leur appui. Et on a trouvé qu'il y avait orgueil, on m'a démis de mes fonctions. À votre avis, d'où viennent ces ennuis? À mon avis, les ennuis viennent de firmes pharmaceutiques. Qu'est-ce qui vous permet de dire ça? Après les publications des résultats, on a dit aux patients que voilà, la tisane était efficace et eux-mêmes l'ont observé. Et là, les patients n'achètent plus les ACT en fait. Nous devenons de plus en plus gênants. J'étais interpellé par un grand dépôt pharmaceutique à Kindu qui m'a dit mais nous avons les ACT, on n'arrive plus à les vendre vraiment à cause de votre étude. Et là, monsieur, vous êtes en train de piétiner sur nos business. Bandeko balandi ya emission tango ya bosolo bomoni bilili binomoko bomi yokeli. Ah, ndeko nkubumunu. Komona bilili ya boyi. Ba medese ba yoki, boyoki o eza tango ya bosolo bomi yokeli. Nzoka za kisi oyo awa emission to soka ngo deja pona malaria. Batoto mingi. Ya so bandeko ba ebi lokota wana wa bapaya, bato ba ebi mingi komani e kamusinga. Ba yoki na bango moko. Donc kisi wana eza destiné pour la malaria. Donc il y a aussi sa malaria nyonso. Si vous avez Jérôme Mouniangi, Congolais a trouvé kisi wana ba mener vidir. Akimambo ba doit éviter est dans Madagascar pour les envoyer to mususu. Ozomo donc na mboka na biso to yebi ko promouvoir ba ressources humaines té. Ndeti ba to boya za richesse pour la mboka. Mais le rôle de négligent qui est, compte tenu de l'intérêt égoïste, de l'eau, dans Madagascar, de l'eau, tout bien avant banane. Bazuki, c'est Corona, donc il est champion. Malgache, Basepeli. Basepeli, même président n'a pas encouragé acte. Oyo. Eux n'avaient pas qui nous condamnent à la biso du sous à féliciter qui bango. Mais biso que batamaïle n'a pas la biso ya bamagamo. C'est singa du sous n'est na moi condamné à la biso à féliciter bango. Donc il dit là ça que ba konzi ba comment comprendre que il faut tomber la paix au ya biso. Oui, magamo wala mo. Nele ba komi ko suka. Nele ba komi na pasi bongo ba ko suko suna biso te. Allez to benga ba ya biso ba to benga ba na buka banani to changer ba ngona ba Congo to benga bango ba tuwana ba sangisa ba kisi wana. Tam su bazana dose te tam su dose ndeza ka bango dose. Ba omoni na social sabine lo ko ba ndeko. Kisi na biso. Tel maison naturelle et ça na moins divagation. Yango to muna ka ba pesi mo vers wana omena. Mais ça dit que le mindele, le gars bazar soifé à bongo, ba keti la biso tala mo ba mbuma moko boye o ezake faut so ma kir mo bimo dépenser bongo. Donc il tozo na tozo. Tout excenu so beti ma toi faire monter que ongiendo OK. Na bokoko, tozo na bokoko linga okufa na eloko oyo yebi, ke okufa na eloko mo boye oyo yebi te. Eh ben intellectuel basala bakisi bazara bazoba te. Mais biso intellectuel babela ngainani o atani mingi o azuba diplôme belé ye wana babela intellectuel na mboka oyo na si wana boka kola ngai donc ba to nyoso bafanda na nzela zo teka mwa likasu azo kuma mwa kusu azo sala mwa musala ko ezana tina to muna bango ba na wana pena batu mo bazanga te ndeti biso ba to yaka na TV bozo no ba boye ba tusu ba mo ndeti kaka uzangelo ko sala ba ja mo bazoka biso okete to yene ko to éveiller conscience. Qui si on va trouver qu'on a Artemis Jérôme Mounian a trouvé awa et maintenant on traiter malaria. Si on qui si on va trouver à Madagascar, ils ont traité coronavirus. Si on a mon fungus au Robaké, et ça malaria par la biso, fungus a sauté le l'état. C'est le fungus à la raison. Là, il faut soutenir préciser. Mibeko ya l'état et ça confinement. Oh, biso to yebi ba port ya ba casque zala mwa limite distance ya 10 mètres moi ba to belé wana yango to yebi ke libeko mokonzi ya mboka tie o to zo respecter biso nyonso
Mais là, je n'ai pas eu un corona est-ce que on a un problème? Mais ça doit en aller. Temi ezabe ya mipeko moko te pe bimaki kuna ke ono soko boy kora visiba kanga yote. Corona faut pas kanga yote. Eza normal na kondi ma. Eza tango bosolo. Mais tango benga na zone dima, to pe na zoko ya na zo pesa ba raison na ngawe ça valable que corona na pas na biso eza malaria. Bande ko balobi ke fumukusu azoboya donc faut bakanga ye. Na yebi ke ba service nyoso ba na ba biso donc tout ça la ba émission. Bango moko ba yebi bao bamanipulaka mibeko makasi koleka bayebi bao baleki biso bayebi soki ezalaki kaka mpona yango ntango mosusu ndenge mpe babino na oloba te mais soki naoganga mpona yana baraison nanga c'est normal uzaya badroit na raison na yo mpe naza na raison nanga eza valable boyi corona te corona eza na poto apa na biso malaria oyo ya malaria nanga bazolanda biso kasi oyo eza médiate. Mais bon, on va aller dans les médias. C'est que tu peux inviter ba docteur bozo landa biso ba docteur to ko tabino ana plateau pe to yambi bino boza capable ko défendre makambo oyo. Kasi ça domaine na bango bango ce faut moi ba docteur baza mieux placé ya ko expliquer biso pour likambo yo ezota la santé na biso bo moya bato. Donc ce que mutu faut comprendre ngo bien do ba médecin baza mieux placé ya ko expliquer biso. Mais voilà ce qu'il faut ba na ba symptômes mususu. Kasi ba na ba symptômes oyo e convaincre biso que ça corona. Pour ce baïga la fièvre de Okanabango docteur, l'hôpital c'est l'hôpital nayo, au moins la na 49 te. L'hôpital c'est l'hôpital nayo, au moins la kosukosu te. Le logo kanga corona. Donc to lobake coronavirus awa na Afrique to na Congo ezate kasi malaria ndezao ba symptômes o batozwa eza yango kaka malaria. Malaria ebomaka plus de 250 personnes par jour na Kinshasa kaka. Si vous avez tout comment par jour, malaria, vous m'avez combien? Si vous avez tout à l'écart, il y a un mois, coroner, vous m'avez dit, ce qui fait personne, ce qui fait personne. Les bons pour nous, de quand il y a une timilève, mais si on va préciser biso, épidémie et zanini, pe bazolo ba pandémie. Bon, épidémie, la pandémie, ils ont des choses différentes. Épidémie, ça va être une maladie, côté, je suis pas de belé dans le mais comme une pandémie, ce qui est comme une c'est que na poto neza pandémie. Na poto siko eza pandémie. Pas na biso to kobenga ngoni. Pas na biso ni épidémie ni pandémie. Siko kisi ndeko kubunu kisi wezo bikisa ah po ape wezo bikisa eza kisi moko zo bikisa pe soit disant bako batu baza contaminer malade wana. Ndete zo yoka. Ndete zo yoka donc la to komisu na ba 27 guéri boy. Na ebi ke ba guéri wana ba omela kisi. Kisi wana o e guérir bango. Est-ce que biso to kosala wana Madagascar te? Hein? Comme ça, on a batika d'office pour Madagascar, parce que d'office, déjà que Kisi, ils ont guéri. Donc, président Yakuna a joué qui déjà Kisi wana. Président Madagascar, en Afrique, président Amérique, qui s'est encore la mise sous Yabatu. Oh, mais ça dit qu'il y a un Kisi wana pour y amener là. Président a pris une décision état que les garants de la nation a dit ngai na kopesa mo population na paye mo kwa meli apesi population na ye accès ba mela ya mo na éviter biso bilili so kezali tina ya koloba ba mi ndeko ya sima matata elema 4 ndebongo balance le biso elema wana po bandeko ba mona ndenge nini ba malgache ba sepeli po bazwikisa corona. Sur le bord de la route, ce cueilleur vend des branches de ravinsar aux passants. Dans la pharmacopée malgache, l'huile essentielle extraite des feuilles de cet arbre est très utilisée pour ses propriétés antivirales et anti-infectieuses. Depuis le début de l'épidémie, ce couple consomme quotidiennement différentes plantes malgaches pour se prémunir du virus. On prend des tisanes pour avoir anticorps, tisane de... Alors, c'est ça, on entend partout, c'est bien, ça nous aide à bien respirer. Sur les réseaux sociaux, les recettes de grand-mère pour se protéger du coronavirus, voire en guérir, fleurissent. Et les annonces du président de la République vantant un traitement préventif à base de plantes médicinales ont dopé les ventes des herboristes informels. Charlotte Ndiaye, la représentante de l'Organisation mondiale de la santé à Madagascar, a recadré les choses. À l'heure actuelle, on n'a aucune plante médicinale qui a fait preuve de son efficacité concernant la lutte contre le coronavirus. Nous nous mettrons des réserves puisque vous savez que l'OMS ne peut émettre ce genre de recommandations et que lorsqu'on a des preuves factuelles, scientifiques,
qui nous permettent de le faire, mais l'OMS... Tous les essais et tests de ce premier remède ont été menés et son efficacité dans la réduction et l'élimination des symptômes a été prouvée pour le traitement des patients atteints du Covid-19 à Madagascar. Le Covid organique sera utilisé en prophylaxie, c'est-à-dire en préventif, mais des observations cliniques ont montré une tendance à son efficacité au curatif. D'autres études cliniques sont en cours actuellement. Donc aujourd'hui, moi je pense que je suis convaincu, je suis persuadé que en fait l'histoire nous prouvera, mais aujourd'hui il y a déjà 2 cas qui ont été guéris avec le Tambaf CVO, mais on verra en fait la suite. bandeko balandi ya émission tango ya bosolo bilenge balie solo po baloba bosolo. Tous les coups sont permis sauf les injures et les attaques aux individus. Bandeko makambu ya boye. Ah ndeko kubumunu commentaire nini boko bakisa poto moni président yemo kwa zanda kisa do ameli pona ko laksa ke asa sir. En tout cas o ezaba bongo ya encourager ya solo ba konzi Afrique lelo na sepeli pe na beteli ba maboko. Na moni déjà sens ya patriotisme banyo kota pe ba komi ko comprendre que mundele azala contre biso. Pour ceux qui talent bien, moi si wana OMS makambo a lobby déclaration à sali ba obi aza sir te na kisi wana. Mais yemoko le garant de la nation a se porter garant à medir yango et à lobby et guérir déjà des cas à hausser foi pour na des cas mais biso to komi na ba 27 cas guéris. Non to hausser foi te ba meli nini po ba bika. Est-ce que kisi wana be to ko ganga te lelo? RDC mboka oyo mboka ya bilaka mboka ya mukimbango tango ya bosolo ya solo soki toyaka awa bandeko eza po to éviter de conscience tant to tya ba élément ya boye to ebiki na bandako kolobaka ke wana bino na raison mais bolinga ko intégrer nde rana biso te yango esalaka pasi po nini bato bato makambo eza na nzela ezomonana mutu mwitu asali kisi mundele aboya yango ndeko na biso congolais abimisi kisi ya malaria to landi ye mbangu akimi mboka exilé to éviter est-ce que wana kuna ba kitombo eza na moyete point d'interrogation tango mususu awa tozala na papa na biso vumi persona asala kisi ya sida to mona combien de bato batombola yo mona kisi ya sida wana papa vumi asala kisi ya sida na sali publicité na yete pe asona asala kisi ya sida na kipese awa moto contredire ngai azate toyoka kaka nzinga na ye basepela na ye te ozomona or eza babiloko moko futu encourage badocteur baza ebele oyo ngai nabengaka badocteur naturel bato mosusu babengaka bango traditionnel ngai nabengaka bango naturel mpo basalelaka biloko oyo ya nature oyo bazotokisa makasa fresh ozomona biloko wana baza bato moko futu encourageaka ndeti na baka ya boye me mindele sikonde ya boye États-Unis akati contre na OMS aboya alobi akopesa suku OMS mbongo te po OMS akoka kolite contre corona te na États-Unis lelo États-Unis azoremporte coupe du monde arapporte coupe du monde po bazokufa mingi abimi champion eza munoko totala sikoyo na du point de vue technologie pays nini ekokusana pembe na États-Unis après tosala no bacalcule bandeko na ngai tosala no bacalcule ntango ya bosolo tolobelango corona na 1 mois na poto ezoboma ba 2000 ba 3000 na journée mais biso na Congo na 1 mois pas même kutu 50 sikoyo toloba ke corona eza bandeko te tout comprendre makambo oyo
Tango susu kobanga ya bato. Soki tolobi tozwa précaution. Omoni kokabula bakatini na banzela bato basokola maboko eza mabete. Biso malgré to mesala ko akosokola maboko folia wana to mesala bongo. Mais du moins kokabula bakatini wande to omona bazosala ba tout par-ci par-là eza mabete. Mais o est important eza to assainir nanu milieu na biso nzinga na biso environnement na biso. Soki corona ekoti awa bandeko na ngai eza katini wana te tosokolela maboko moto ekoampeshe yango eza katini wana te mpo virus etambolaka na mopepe sikoyo totala bafulu oyo toza nango na mimpese awa totala bamai oyo ekulaka te ezobimisela biso no bangungi ale corona kaka koya akoti kuna na kati mais biso tokomona sikoyo corona ekomovimisa biso matama osire na makambo ozoloba mais baefe oyo bango balakisi biso wana basymptôme wana eza corona te lokwa tolingi corona omona siko matama ekomofilme matoyo ekomoya milai wana siko place tocomprendre ke fo toassainir environnement bandeko balandi ya ntango ya bosolo esengeli kaka tolobela yango mpo eza eleko oyo bilenge bapesi tolo bilenge balie solo mpo baloba bosolo ndekobisi papa na ngai nameka kokata o te nayebi te bino boza bapanzisango na botoli oyo maloba te plateau eza ya bino oza mokonzi ya plateau comme d'habitude mais nalingai nabeta société na eloko moko pasi baconfession religieuse basangananga bango nyonso oui nalingai mpe natuna eloko wana nzela nakoma papa na ngai botunaki te ngam nakomi wana voilà basangananga bango nyonso mokonzi ya mboka na stade de martyr basala bapriere mpo na mboka esika bapesa kongo epai yesu tala esika likalata ekota na kongo na biso basangani bapesi kongo epai yesu balobi ane de bonheur ane de nini oyo de nini balobaki yango mais na grande surprise ekomi ane ya pasi ya coronavirus mpe bato yango bayoki soni te lelo lisusu nayoki ke bamwana mutu bagere mbongo ya corona mpona coronavirus nokutu nakanisaki bakoloba na mokonzi ya mboka te bengisela biso bamaladi nyonso baya guérison miracle na stade de martyr mais bango bamoni te lokola eza likambo mosuni tika tokende togere ngai basango bazalaka basali ya nzambe na esika wana olingo oloba na bandeko nini mpo bandeko ebele bazolanda bino na bokebi nyonso basango bazalaka basali ya nzambe te bazalaka banani ndeko nanga baza basali ya nzambe pape oyo aza sikoyo azalaka militaire oui toyebi ancien militaire abongoli motema ekomi nisafu en tout cas ndeko kumunu et puis soda pe ngolo batike soko za soda veut dire kokoma passer te to papi te balobi bongo te quand même papa na ngai pona nini soda postila bate na mboka wana eza mibeko bacha eza mibeko eza na baplace mosusu kingata kokoma te du président soda so mokoma même député fokoma civil ozomona sikoyo makambo mosusu ndenge yaka donc mutu asalisali bamabe jamais akozala papa gara ya milimo ya mokili mobimba eza pasi bozomona te esika makambo yango autorisaka mpe mibali babalana na bango basi babalana na bango bandeko batali ya émission ntango ya bosolo yango nayebi te boza ebele na bandako bozolanda émission oyo ya solo ndeko nkubumunu naza na surprise moko esengeli nalakisa bino ntango la fois passé ntango tozalaki awa bolobaki ke fumukusu akotiselaki atindaki mikanda na vatican akabolaki na baprésident basala baconférence mais nasali mpe barecherche na ndenge na nga naye komona ke wi aza na conférence moko asalaki mpe ndeko moko ya mopanzi sango journaliste atémoigne ke papa nkusu soki mais naza na posa ndeko na régie finale balansela biso élément 3 wana ndeko nkubumunu alanda nanu élément wana boto continue émission panzisango papa bosaki omoni koparticipe na conférence kubukusu asali na moi ya lelo tokokoyebisa biso baimpression na yo na nyonso oyo yaki koloba en tout cas zali esengo trop meme ngai ntango azwaki invitation na kamwaki komona ete fumukusu abengisi bapanzisango parce que azalaki na message ya kopesa bapanzisango nayebaki te akolobela nini kokoma na biso awa na esika oyo tolandi conférence tolandi makanisi apesi mais eloko ozokamwisa ngai lisusu yake papa kusu ake na volet mosusu volet ya kosala baémission na papa kusu na volet ya
aye koloba na oyo etali mpasi ya bayindo na ngonga oyo eza eloko mosusu bokende kokomela mindele bokende kokomela bango basenga na bayindo pardon mpo banyokolaki biso barespectaki baacorde ekoincide na ngonga oyo mboka na biso tozali na crise makasi oyo bayi politiki bakoza korespecte baacorde na bango moko te population za konyokwama bana na nzambe bakonyokwama bakongole bao mpe bandimela bulusi kimbangu bakonyokwama ezalaki esengo to koyoka papa nkusu nzala panda songi ya nzila oyo azwi mokano ya kokomela mindele esika bandeko ne mosusu bakoki te bamekaki te ye amekaki eloko ya liboso eloko mibale kakoakourage papa nkusu parceke aza na vision akoba se kokoba tomoni bandeko ebele oyo bateyaka bulusi kimbangu balembi bakomi esouffle soko tali mikolo meme na communication meme na presse bakoloba te mais papa nkusu mpe un moment donné nakosenga mpe na papa nkusu yango na bakikola mibale koakourage mpe kosenga na ye ase maintenir azongela combat médiatique basolo na ye na bayimboka na nzela ya média mingi akoloba ezali te mwa mokili azalaki na mwa ngwana mpona kopesa mwa contribution na nga mpe impression na nga na mosala papa nkusu akosala matondo mingi Alvin Wamba na régie finale na kobalansele biso element na kitoko ndiko nkubu munu wana zaki na neni wana na 2017 wana ndeko Flavien Lubusaki bato ebele mpe bayebi ye awa na mbanza kipese ya solo ezaka na batémoignage autant tooloba na bato ke papa nkusu asalaka boye nkusu asalaka boye bato mosusu neti kominimize omoni ke okamwe mpe nga asali recherche na kamwe kukedema osoko ozwi yango wapi ebekeli ngai mais du moins namoni ke motive makasi mpo bato ebele ntango koloba ndenge soki na nzela komela mindele letre po akebisa bango na makambo oyo ezokomela bango lelo depuis 2017 bato mosusu baoboye lesoki na nzela asala baconférence asangisa bato tika sikoyo ndeko oyo touti koyoka oyo nandimi te kaza moto afufamu nandimi te kaza moto afufamu aza ndeko afufamu te aza mopanzisango mais oyoki témoignage na ye mpe alobi kuna ke ebele ya bato soi-disant balider ya makambo oyo azongela kuti babatama na bango mais batala babiti poursuivi na bango mais lesongi ya nzila aose voi mpe azokontinue kaka mpe aencourage lesongi ya nzila akoba na bakombat médiatique ozomona eloko moko boye eza ya bien oyo il faut topusa na pembeni baintellectuel basalaka ndenge nini ntango mutu moko azoloba makambo oyo ezokende contraire na bino nyonso mais boaproche ye mais ntango boaproche ye siko botuni ye mais yo boye ndenge mais apesa baargument soki baargument ane convaincre bino te carrément bodéclasse mais il faut bomoniki baargument na ye eza frappant mpe eza réel pourquoi pas kobakama ye pourquoi pas kopesa ye maboko ya lobi bien aza mokobi musala ya mfumukimba donc mokobi musala ya 1921 lokola bato bakomprenaki mfumukusu bien te yango biso sikoyo bilenge ya 4e génération toye tolimbolela bato mfumukusu malamu mpo boyebaki ye te bomonaka papa moko boye ntango ya bosolo mais limwe mfumukusu soki alobaka ezalaka mpona kowela ete po soki ezali kaka mpona bana na ye mpona makambo na ye nayebi te koye kosedoni bapene ebele boye matondo mingi ndeko na esika tokoloba bolobi ke fumukusu babakama ye toyebi te banani bakobakama ye mpo na moda yo oza ndeko ya vuvamu oza deja wana se kobakami ye fumukusu babakama ye etumba na biso ezosenga bayi politiki bakota nde makambo oyo pamba te kosala politiki na mboka ya mfumukimbangu na bokambemi ya bareligion étrangère kokoso na kokoso tala banda topesa mboka epai ya yesu esika tozokende mfumukusu aza homme religieux ndenge ni bapoliticien baya kobakama mfumukusu ndeko nkubu munu wapi ozomema biso bakoma banani antuka na boseka lisusu makasi mpo soki olobiki mfumukusu aza homme religieux nayebi te david na bible azalaka nani wana nayebi te david azalaka kwa azalaka paster to azalaka nani ozomona baere mosusu oyo bato bakotaka na mitu na biso eza bamakambo oyo or ke fo toyeba fumukusu na mission na ye abi aye na politique aye na religion mpe aye na science donc tobundaki na eleko oyo ebandeli alaki yo moya fumukusu badeba na bapaster eleka toye makambo ya politike 4e président tosala boye po tozwa niongo tosala boye eleki fumukusu kimia eleki na mboka makile etangi te mokonzi ya bolivisi ndeko na esika wana mfumukusu aza na profesi ya mfumukimba mpo olobaki aye na religion aye na science aye na profesi mpo biso toyebi profesi papa na ngai mingi kutu ya mosusu na oyo etali profesi eza te
C'est quand la prophétie. Problème est ça nini. Est-ce que dans le fond qui manque ou ayana na prophétie na ena bozwa kaina ndeni uzomo avant de côté non na prophétie wana père musuna tout à l'heure considération fumu kimbango pour avoir mon dima makambo ngana ndo même testament ngana kotikela bana ngai avant yo ndima ngo ngai na mutu ngo uzwa ngandeni na tina prophétie wana na mpanzi na nina interpeller sur conscience abandi tozwa fumu kimbango nani na mabele o ya Afrique tozwa kaina nani avant de commencer la prophétie, balabini, messieurs, ce qu'on dit na été pour na ebe kozwa na hote, wana les affaires, wana ya solo, wana en tout cas ngai kwa foso ina la ye, ngana bimi na ngai. Tango examen okoma na suka okozwa te. Donc il faut ngimbangu pe, soki ondimi ete soki olingi ete, mwewe ba makambo na ye, ezate ko eloko moko ko tinda yo te, oye ba fungimbangu masala nani, to pe lingi nini pona mboka oyo. Ndeko nkubumunu tozolanda bino penza na bokebi tozo bandeko balandi bozolanda ndeko nkubumunu ndenga azoloba tango ya bosolo esengeli kaka cholo bilenge bale solo po baloba bosolo ndeko nkubumunu bino combat na bino fumukusu à des fois politique à des fois religieux à des fois ce qui azanani aussi c'est combat na bino esalaka nini et puis c'est là to continuer kana mutu na biso fumukusu soki fala azalaka na isika moko oto yebeliye mais unike tozebele kuma science na biya makamu za nandeni papa na maitoke na bao batanga balini l'histoire est la mère de la culture produit le social oriente l'économie donne du tonus à la politique et la politique gère la cité. Ana yomba discours wana yoba. Ba batanga. Yoko tanga. Tanga tena loko tanga na nzela ba batanga base ba muko base je trouvé. Donc l'histoire est la mère de la culture. On a parlé déjà de la culture. Pour nous toi la culture était la équité sociale et aux andengeni. Pour social les andes biso partout. Si on a culture ya yote na société yo vivre ndengeni. Ozomona, ezamo basi pour que nous produire des ressources humaines. Ce que est histoire na yote. Donc les ressources humaines et la richesse pour les richesse nion sur le monde. Or que ce total na boka na biso, en tout cas RDC, en tout cas tout ça na ba ressources humaines, on tozo pour exploiter te ba de konangai. Bande ko ba teka ba kisi ba tanga wisi banani bande kwanzo to sansi bango bande ko ngai na veut faire une vérité. Des semaines c'est tout. Corona bango ba bela kona biso malaria tout po. Ndeko nkubumunu licha mfumukusu lokola yevu maza pro spirituel. Nini oye bitumba bitumba nini vuma abundi na ngambo spiritualité pour tout le monde est trop charnel hein ndé balobaka trop charnel musuni trop musuni. Na tozaba tuoyo tozavuwe mingi na ba confusion. Omoni toyeba so ba yesu ke homme spirituel, faut mon aller mingi zo bimela nzela zo tambolo bike o ba homme spirituel. Et mais peut-être bon mon bio linga bon mon homme spirituel. Après ça va prophétie. Makanisi, si déjà ka okanisi, makanisi na yo déjà. Et ça déjà molimo mobimba. Pour makanisi mona na kate ça spirituel. Vous faites biso nini o ya salaki na ngamba molimo. Spiritualité o bino bolinga bomona wana bomona yango te ko ba enseigner bino mabe. Pona bino bozolinga bomona homme spirituel azotambola dans l'espace, atelemi likolo azokende azolimwisa soki ça na miracle. Biso na combat spirituel na biso. Mukusu kia nzala pa na Angola. Lokola ayebi o eleka o ezali be o ekoya asalaki nini? Asalaki nini ko tozokende mission ngende. À partir de 2015 tokenda na mwana na océan nana ngamona kibino zela tata soki ba elema ezali tolinga koloba mingi te soki ba elema ezali mais yoka na expliquer tokenda na mwana na 2015 na mwana kuna na océan esika mindele ba kotelaka esika ba yela biso bango ba memaka na dogi esika ba yela biso dogi kibo bango ko izali na bango de makamba lukuta auto ba lukuta na mwanda bakota baye esika pe bamemela bakoko na biso na kibo wumbu kaka kuna bandeko komatela bango na babato na bango
tokenda kuna na banguza elongo ne songi nzila koyebisa milimo wana kala ndenge boyaka na mipepe na bino mabe boya pe bozoka na mipepe na bino mabe ne songi nzila ake kuna kwa ninyoro boseya milimo eza au moins si koto kuna volet spirituel donc milimo wana lokole yela nzela wana soki tokozongisa bango fo tokeka na nzela wana na 2015 toyekoleka toyekokende na monga liema esika wapi bakunda mindele oyo ya liboso oyo tina basimeti kasi oyotunaka molimo te nesongi ya ntina na bangunda bakayebisa mindele na simetiere bato bakufa na bango kala bakufa kala bino bokotinaka molimo kasi tozokende bolobaka po tozokende keboyebisa bana na bino batika bana na biso soki te bakobetama bakozanga meme mabele yango bozomona yango bazobetama toye lisusu fumukusu ake na mwana pardon na matadi na rai na mbula matadi esika wana bena na mbula matadi oyo bakoko babuka libanga bandeko na ngai lokola bilili ezali bino moko bokomona babuka libanga otere ndako oyo mokie bamosu badinamika bango kaka wana olembi boye bazwi balati oyo bamangundu babwaki yo kuna obomba kosala makambo wana biso elema ezali nayebi kute mingi ya kokoma ndeko na nga Alvin Wamba na régie finale kuna balansele biso elema wana bandeko bamona po preuve à l'appui ntango ya bosolo seke ebandeli ya nyonso yango esika tokomi toza kosala tokimia ekoka kozala na lolenge te bakoko na biso milimo ya bakoko na biso banso balongo na biso bayoka biso po kimia eya na loposo moyindo po kimia ezala na kati na mabele na biso soki biso toza kobunda etumba na molimo boyebaka ete ezalaka milimo na milimo nde bazobunda lokwa ndenge ezalaka basoda babundaka bitumba na mandoki soki basoda bazwi mandoki ya mosuni boyo ezomonana bake etumba bakende kokutana mpe na basoda okuna bakobetana na mosuni biso soki toza kotambola na molimo biso mpe tokobunda kaka na boyo ya molimo lokola eza mabele ya bakoko na biso toza kosenga kimia ezala na mboka na biso ezala na mabele na biso ezala na bomoi na biso soki ntango moko ezalaki ntango ya bowumbu soki ntango moko ezalaki ntango ya pasi kasi ntango ezoya nsima ezala lisusu tozokende 2017 tozokende 2021 2017-2021 soki mfumukimanga telemaki mpo kimia ezala mpo bonsomi ezala mpo na nini te mpe kimia ezala na ntango bon bangunza nkembo matondo mingi bon tokomi awa baye bapesaka avantage tolo bato baye batongaka mpona bamindele eza baoyo mwana na bango moko Baudouin premier na baninga na ye
le 30 juin 1960 basignaki mokanda ya koloba ete ya solo baexploitaki mabele ya Afrika, mabele ya Congo kobanda ndenge bakabolaki yango na conférence de Berlin mpona bango bandimaki ete convention contrat esilaki le 30 juin 1960. Mais après le 30 juin 1960 bana na bango barespectaki yango te, bamonaki ke bakoki mpona bango biso toza baéternel colonisé, baéternel esclave. Nzoka likambo na likambo ezalaka na ebandeli tina suka siko biso bangunza bakolo bayindo na eteni ya mosala ya molimo mayema zoya na mokili bango bayebi esika wapi mokili ekomi. Soki bandimi bana na bango banyokwama bapanza bango bazanga mabele esika bazali batika bango bazala motu makasi tala oyo kouta na likolo kuna po tokata yango ekoma ntina se mpo lolenge bomoni boye ezalaki ya kozipama boye etangi te to bapasolaki nzela kopasola babuki yango na mikolo boni na sanza boni mpe na mbula boni komonisa kolemba te soki omonisi kaka kolemba balatisi yo mangundu boyebi mangundu baexplosif badynamite balatisi yo badynamite yo na mabanga nzela moko mpo baye mosusu babanga libela nyonso tango ya bosolo bandeko batali bomoni bilili ya commentaire kutu eza te. Ngunza mbonga monimoni mokonzi na biso mbotama elamu ndeko nkubumunu mwa commentaire pe mwa bambote mbala moko po kotala mabu minute sokendi matono mingi ndeko ya mwana kaka mwa sete lisusu tokobeta ya solo oyo eza temps ya éveil ya conscience soki bilenge lelo base permettre bandima bariske ya koya na tele mpe koloba oyo eza bosolo eza pamba te bandeko na ngai touti komona biso moko mfumu kia muzala mpanda na ngola kobanda na 2015 abandai deja koyebisa bitele toye na 2017 eye kokoba babisika wana nyonso atambolaki eza basimetiere donc akendeki koloba na milimo mpo na nini po avertir bango na makambo ekomi lelo donc yango kozomona biso na vangu tozopanike te tozobanga te mpo toyebi ke biso nde mutu tozobeta bango donc mindele bakokufa tina ntango moko boye tokopemisa bango mokie mpo totuna bango abandon bakoya to bakoya te soki bakoya kosenga pardon te turo sikoyo azi mutu akopanza bango mpo wana sikoyo ekokoma guerre ya minduki azi akopanza bango mwa quelque person mbote na profite mbote epai ya ngunza ngonga moni mokonzi na ngai mbotama elamu bandeko nyonso bozwi bakoya kolanda biso autorité morale tata lifimbu mabasi bino nyonso bambote général bankana mubarak na mpekamani bino nyonso bambote na bino ndeko dilimona mwa quelque bambote mpo bandeko bazolanda biso matondo mingi biso bambote na biso ekei bongo wapi epai ya ndeko makai révolutionnaire ekepa esangisi ngonga bambote na biso ekei epai ya ndima yetu ingénieur bambote na biso mpe ekei epai ya kiria bambote na biso ekei epai ya dada ndenge alukeni mpe 99 ans bandeko balandi ya tango ya bosolo wana ezalaki bongo émission na bino bolingaka tango nyonso bilenge base permettre kaka koloba mai oyo ya ntina ya solo tozotala kokufa te po tombo eza bongo lokola bambetu na biso ko bomi biso ezaka lokola otindinga na kelala na ndako na nga donc toza kuti na choix te tokoloba kaka oyo eza bongo bosolo soki bolandaki biso ya présentation ya émission bomonaki babino ndeko malangi mbelani mpe na régie finale tozalaki bongo na Alvin Wamba bomoni biso lobi na rediffusion mpe bayindo nyonso pesi bino mbote kimia mfumu kimbango balongo mpe bakoko bazala na bino mafuta nzoi azalaka na somo ya liwaba nzoi te ntango nyonso ekolinga